Voilà. Mesdames et messieurs, il faut kanga nzoto, kobouger nzoto te, tokenda lokolo e. Ça c'est la danse lokolo. Simba ye. Kanga ye. Eh! Alain Boma. Brigade C4 moto somo. L'Europe. Ezanga. Sikoyo bini lokolo. Un peu de bras. Un peu de bras. Ok. Ba. Loboko, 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 Eh, mami. loboko, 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 loboko. Voilà. Bougez mutu muke, mutu muke. Ok. Mutu, mutu. Mutu to bouger mutu. Mutu eh, mutu eh, mutu to bouger. A bouger mutu, bouger. Allez ya ya bouger. A bouger mutu, bouger. Voilà. Mbote mingi na bino nyonso baye bolingaka émission na bino Couleur des artistes. Bino tout komona na États-Unis d'Amérique esika Espérance ebongola patron na moto afutaka ngai place azalaka. Napesi bino mbote, mbote mingi na bino tout bolanda ngai na Londres, bino tout bolanda ngai na Paris, bino tout bolanda ngai na Brazzaville, na Pointe Noire. Bolingaka émission na bino Couleur des artistes. Couleur des artistes, Couleur des artistes nini? Couleur des artistes eza émission oyo elobelaka ba artistes comédiens, ba artistes musiciens, toutes sortes ya catégorie ya ba artistes ya Congo. Biso tolobelaka bango awa na Couleur des artistes. Di balobi confinement ezalamaki, mokili ezalaki na ezalaki confiné, mais lelo makambo nyonso efongwami di ntina Paris na Château Rouge. Place pasteur Francis Lola na Château Rouge azali azoyoka nga, Angèle Moswahili Makizembe na Londres azoyoka nga. Nalobaki lelo nazoyambela bino Rio, Rio aveugle. Rio aveugle aza nani? Biso na bino tokodécouvrir yango bien. Naza sur bino tu bandeko mosusu boza wana bokoyeba mpe boyebi ye mpe bomona ye, mpo motu moko te abosani ye na kati ya Congo. Rio aveugle aza oyo azalaki pembeni ya ndeko na biso Kisi Nzora. Asala makambo ya danger, abeta makambo ya danger, quatre vérités yango azo préparer mpona bino bana Kisasa. Yango wana Couleur des artistes, Espérance Ebongo, Joseph Kombo cordon alobi te faut tokende koluka Rio aveugle, toyeba na bino Rio aveugle akenda wapi, asalaka nini, atika musique to azosala nini. Biso na bino tokodécouvrir ye, mais nalingi avant todécouvrir ye, todécouvrir ye nano na loyembo, na loyembo, mpo ye aza musicien, ayembaka na Congo, asepelisa bato, asepelisa motema ya bato. Ken Piano International azoyeba makambo nazoloba. Donc amona ye, ayebi ye aveugle Rio na Congo mobimba, moto abosani ye azali te. Tolanda nanu ye na koyemba, ebongo tozonga mpo todévelopper makambo di boucle toujours. Ah! Eh Congo eh! Come on! Come on! Come on! Nous les handicapés, nous voulons travailler en Afrique. Nous les handicapés, nous voulons travailler monde entier. En Afrique, dans le monde, les handicapés sont là. En Afrique, dans le monde, les handicapés sont là. Come on! Come on! Come on! Nous les handicapés, nous voulons travailler en Afrique. Nous les handicapés, nous voulons travailler monde entier. En Afrique, dans le monde, les handicapés sont là. En Afrique, dans le monde, les handicapés sont là. Les handicapés sont là. Les handicapés sont là. Ben, ken, ken, ten. Ken, ten, ten, ten. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Merci vraiment, maboko mpona ye. Merci vraiment, artiste na biso Rio aveugle. Boni santé? Ouais, santé malamu, santé kitoko. Napesi bana Poto nyonso mbote, na Amérique partout, na Londres, na Canada, na France, na Belgique, wana to naotala sikoyo kuta ba Na Tunisie wana namoni mpe na Ribak, bambote ebele napesi. Na Londres wana, mama Jetu Yema. Na Paris wana, ntango nazongi wana, namoni sikoyo Mamuke Luzolo, coin ti coin. Donc vie nanga, profite de Montréal, ntango namoni mbala moko Canada. Merci beaucoup, Rio Aveugle. Lelo vraiment, Couleur des artistes elobaki faut toluka yo, toluka yo, tosolola na yo, mpo bato ebele batunaka mpe bato ebele balukaka bayeba okenda wapi. Bato ebele balingaka bayeba osalaka lisusu nini. Donc na vie na yo, ndenge olongwa na epai ya ndeko na yo Kisi Nzoka, bamisusu bayebaka te. Nayebi te, Rio de Rio Aveugle, okenda wapi? Bato bakolanda. Bon, ngai mpena précisément na Kini, na Kini na ngai naosala mosala na nga. Nakóma mpe kotravaille na mpona bandeko na nga banon voyant, baaveugle lokola nga. Nakoma travaille na Institut national pour aveugle. Assad. INAF. INAF. Nakoma mpe président ya ASAD, Association des aveugles pour le développement en RDC. Alors à part wana, nazocontinue mpe na ndule, nazoprépare album na nga 4 vérités, parce que nabimisi déjà chanson moko oyo fallait déjà na publier, soit nakotisa na bayoutube, ya Willi Musheni Base. Alors naozela soki na réunir biloko nyonso nde nakobwaka yango. Mais toujours Rio Aveugle aza na ye, Rio Aveugle azobunda kaka maleme maleme. Mais yo moka bauti monusu na Gilondo, nayebi te ministre ya nini, mais yo mosusu na Willi Musheni. Willi Musheni yango mpo oyembela nzembo yango, toyebaka te, eyebana te, eyebana te. Omoni, ngai naza leki ya bato, mutu ya bato, mwana ya bato, yaya ya bato. C'est-à-dire ngai pembeni ya sénateur Guy Lwando naza wana mpona apesaka nga baconseil. Et puis sénateur Guy Lwando asoutenaka biso mpe na Assad. Omoni même baœuvre mwa ote kosala dernièrement na poto, toye na Covid, makambo ya Covid ntango eyaki makasi ndongo, sénateur Guy Lwando azalaki wana. Vice ministre ya hydrocarbure Musa Mondo, coup de chapeau. Talaka ye amemi baaveugle basalaki examen. Oloba na sentiment, oloba na sentiment, c'est que yo nde olia mbongo baaveugle. Te te, ngai na olia mbongo baaveugle te. Ozotamona mutu. Ngai non, mutuka na ngai nazongo déjà kala. Ntango nalongwe na mboka, nakenda na peyo, nakenda ya pasi ya minioko nde soki naye kozwa car na ngai. Okenda na pasi ya minioko wana? Wana nakenda na pasi ya minioko. Alors vice ministre ya hydrocarbure Musa Mondo, coup de chapeau encore, parce que ye azwi baaveugle, amemi bango na Rotana, na Rotana epa babeda chou. Bopona na bato na bino? Non, toponana te. Ese baaveugle bazalaka na balabala na bal 30, oluka bango? Non, omoni, vice ministre Musa Mondo alingaki apartage donc mawa wana na baaveugle oyo basali examen d'état, parce que bazalaki na moto akosunga bango te. Alors yango mpe azozela examen d'état bima, bino mo mpe bokomona na bilili. Daye kutu SG na ngai Junior Lubondo na assistant na ngai Juju Mukulumani Bomate bakotindela bino bafoto, bomona ndenge andaki kolia na bango, ndenge apartageaki na bango nyonso. Wana eza na compte ya association oyo nazali, ASAD, Association des aveugles pour le développement ADRDC. Alors bien na nga Willy Musheni, code ya mboka, ye nabengaki code mondial. Willy Musheni ye avie na ngai ya kala, vie na nga wana asunga nga na makambo ebele. Vie na nga Willy Musheni, nayembela ye nzembo Willy Musheni Base. Ebima te? Bon, bientôt ekobima. D'ici là, d'ici là ekobima vraiment, d'ici là ekobima. Nayebi te so nakoyemba ta nzembo yango mokie, so nakograte yango po. Te, tokoyemba yango, tokoyemba yango, tokoyemba yango. Tozonga mwa moke. Olobi outaki na mboka ya Mboka Minioko, mboka Minioko. Mais sikoyo outi na mboka Minioko nde sikoyo ozwaki motuka? Nga nazwa mutuka kuna te. Baclair oyo eza yo, eza TV, esika outaki epa Kisi Nzora. Zela, nga nazwa TV esika nauta na mboka Minioko. Kisi Nzora moto asalaki bapesa? Nga nazwa mboka na mboka Minioko te. Nga kuna nazwa kuna mutuka te. Donc bana Poto, bino nyonso esika bozali, esika bofandi nde botala nga bo, nazwa mutuka, nazwa un franc ya mutu te. Le contraire, nga nde basala nga mabe. Jusque là nazela ata bas'excuse, bas'excusaka te, mais baka bandeko. Mabe nini oyo bango basala yo? Mpo nga namona Kisi Nzoka banda soki aleki avandi na yo pembeni, azolakisa yo koleka bato oyo baza na bamiso minei. Nalinga so bapolémique wana te, mpo vie na ngai Pati Tumba na Allemagne apekisanga bamakambo oyo. Donc nalinga so bapolémique te. Ngai nakoma moto ya bato. Donc c'est-à-dire ngai te, ngai nakokosela motu mabe te. Soki ngai nakokosela motu mabe, Nzambe ya likolo azali oyo, Nzambe alola. Multifonction Simeon Musundondo. La valeur. Toyebaka yo te, Rio. Oh, boyebaka nga te. Non, nga na banda ndule, nga na banda ndule na Ava Musique. Wana nini? Ngai nakoloba nde te, botala nde, boluka nde ba archive, bo vérifier. Po peut-être so nalobi ande bokolobaki na kosi. Nga na banda ndule kala, à l'époque ya ba Shada Juma. Doyo banda ndule epa kisi Oui, na bi na banda ndule depuis na Ava Musique. Nasala orchestre na ngai, première chanson na ngai nabimisaki ezalaki nzembo Ada Bombole. Nalonga na nzembo Ada. Yo yembela Ada Bombole? Oui, nayembela Ada Bombole. Bon, nabombi yango nanu, eza na kati ya caisse. Mais ya Willy Musheni tokoyoka na? Mais oui, Willy Musheni boyoka na bino, eza ba chanson oyo eza préféré lelo na kati ya Congo, eza préféré lelo na kati ya YouTube, bato baolanda yango partout. Donc eza kitoko. Merci beaucoup pour nayebi na minute oyo Espérance Ebongola patron na États-Unis azolanda ngai, maître 17 motema ya mama Bibi Nadine États-Unis, nayebi kozolanda nga Desh d'Eric Amani ya sœur na biso ya Marie Claire ya Nganda na Londres, nayebi ke bozolanda nga Godin Mashaka na Londres, nayebi ke bozolanda nga Bovik Famba na Afrique du Sud, bolanda nga Rio aveugle ye tozwi ye. Hey, Willy Musheni, code mondial. Bongo tozonga. Willy Musheni, code mondial. Code mondial. Ya Musheni. Na ba lelo koyemba trop. J'écrivais ton nom sur la terre Musheni, mais la mer l'a effacé. J'ai gravé ton nom sur un arbre Musheni, mais les bûcherons l'ont coupé. Esengo maso soki otimi niveau na ye, sentiment nanga Musheni, sentiment nanga Musheni. Pishakimu na Paris, Pishakimu, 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 aïe, le manager puissant, Pishakimu, Pishakimu. Un un esengo maso soki otimi niveau na ye, sentiment nanga Musheni, sentiment nanga Musheni, yo nani kosovelanga Musheni. Yoka eloko oyo, eloko ekanga mokili, ekanga Congo. Simeon multifonction mokoya ai yango nga nalobaka Musheni azalaka base. Zanga bazomona nde makambo, zanga Musheni omona makambo ya yeyeye, zanga bazomona nde bitumba ye bijekimwe papa social, zanga bazomona nde makambo, zanga Musheni. Impact, impact, impact. Awa mpena tozwami na kati impact na kati ya Kin. Donc so outi mikili oye mpena boye na kati ya Mont Fleury, donc na cour wana kaka diagonale quoi, omona mpena impact quoi. E makambo zanga impact, omona nde makambo, zanga Musheni ne problème, zanga ya Willy ne makambo. Ai, Simeon multifonction, multifonction. Yoka eloko oyo, Willy Musheni na ngai. Comme la peau n'oublie pas la chaleur du soleil, comme les coques n'oublient pas l'heure du réveil. Elengi ya bolingo zala nde na base, zanga bazomona nde makambo, zanga bazomona nde bitumba ye. Merci, merci. Est-ce que wapi base na wapi base na wapi base na yo? Simba base. Pour artiste. Aïe. Mado aussi pour artiste. Tara de TV Zangonga. Zanga bazomona nde makambo. Aïe ya Willy Musheni. Code mondial. Code mondial. Code mondial. Code Ya mondial. Willy Musheni, nzembo na yo yango wana code mondial, bato ebele balobelaka yo, moto akotya tembe aza te. Aza te, aza te. Donc lelo toyambeli bino yo Shai artiste aveugle, aza artiste oyo Congo mobimba topesa ye chance. Mpe nazosenga na bino bato bawana États-Unis, bino bato boyebisa yanga, boyebi Christian, toza na posa ba jeune oyo baoya. Mais na ye namoni yo, c'est comme si oye koluka okole komba Fally, mpo namoni nzembo moko eza wana, c'est comme si rythme ya nourrisson. Omoni, omoni vie wana, tomona mabe ya bato te. Omoni vie wana lelo afasona bato ebele. Neti nani? Eh, nga ozoloba naloba kaka te, nga Fally naloba te. apisona nani? Fally afasona bato ebele. Yo kasi noloba boye nde akobimisa yo. Non non, oh, abimisanga te. Kwani nanga mwana neti na petit na bango, pourquoi pas abimisanga te? Fally a façonna bato ebele président Fally Ipupa. Yo mpenza moto mpenza okoya abendi yo na concert na ye mpenza boye to na mariage na ye obeti eloko ya Fally. Nalobi nabeta yango te pwani. Nabeta yango te pwani. Yoka sikoyo eloko nakotisa na nzembo oyo nabenga yango histoire d'amour. Oh. Simeon Mupoya. Toyoka ye bana moto ezanga te na ba lelo fo toyembisa ye trop po ah. abungi trop apres tokozonga. Eyindi. Ouais. Pays Shakimu. VP Junior Lubondo. Wapi Juju Mukulumani Bomate. Assistant des aveugles. Colonel Edgar Mandela. Simeon Mupoya. Multifonction. Nakobala yo amede yeye nalingaka yo amede yeye nourrisson amede yeye nasaki nakobala yo amede yeye nalingaka yo amede yeye nasaki amede yeye nourrisson hey! Lobe bomingari avenge Bela makala ezobangari avenge Mwasa bwakelanga so ya bosana kela za mutu nzambe akela ye Amari aveugle banegliganga na bolingo Amari aveugle banyatanga na love yeye Nabala mwasi akosanga mpo na mbongo ei Alinganga mpo na mbongo na ngai ri aveugle Amari aveugle bolingo nyokola ngai ye Ebetanga fimbu Fally Ipupa Eniokola ngai ye Willy Musheni Eboma ngai ye ri aveugle Lobe ekotisanga mabula ebwakisanga nsoyo Sheka bwakelanga nsoi mpo namonaka te Alove pasi mingi o na eri yeyeye nakosamaka nalandaka kipembe na ye mm. Nzoka bolingo pasi boye ngari ya venge lobe komoniokola ngai elvi bakane olobaka na ngai naniokama te angari aveugle ribakei lobe momanga iri aveugle. Merci, merci, merci. Babwakelanga soi babwasanaka na monaka te nzoka mpema makala esobanga na lobi yeye mokolo petite ayaki aye koluka fera makala ye kore ekendaki fera makala etikalaki o petite aye napese fera makala ye ye moto abwakelanga soi kala namonaka te aloba na nga ri aveugle nga nakolinga yo mpona nini wowo yoko aveugle o nga nakolula yo mpona nini wowo fera makala ye esobanga nalobenga ri aveugle yoka lokoyo paradise ngayo ongayo rotation na mu santi joie libere na mu ayi lo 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 lo. Merci Rio Aveugle, oyebi ke koyemba na yo koyemba na yo nakokosa yo te vraiment félicitations. Merci beaucoup, merci beaucoup. Vraiment nayasi na bato balanda biso na TV ba comprendre Rio Aveugle aza nani. Rio Aveugle mpo na nini koyemba na yo nyonso oyo ofandaki no pembeni na Kisinzora te? Eloko nini esali ke yo na Kisinzora bopanzana? Eza nanu Mambo oyo, mambo oyo ngai nayesaka bino botika mambo ya polemiki oyo mboka mboka kokauka ngai esika nawutaka sikoyo naye boye na pourquoi pas nafanda te mais soki soki arespectaki ba norme na ngai nafanda na ngai du fait ba norme ezalaki respecte te est ce que oyebaka ke ngai nasala droit bana unikin bayebi donc ça dit ngai nalingaka ba norme lelo nde naza boye nga na orchestre na nga Congo Bright Music na olinga te suna ke epai ya moto loba ke grand frère na nga Fally pa biri oyaka po nga moko na posa nasala featuring na ye Oh. oui Ah. à part Fally mpo na posa nasala featuring na vie na nga Loka Kanza tanga bilo ya memaka ya, ya kafu yango moni. Nafandaki na oboye na bite na boule, natali nsima na baconseil ya Ribak Elvi Bakana, bambote ebele na Tunisie kuna. Siko bango bato batindaki yo wana olongwa, bayebisaki yo te ke musique eza na kisi? Te. Siko yo oza na Omoni- kisi te, ozoya koluka okodame nani? Okodame bapeti na yo ozalaka na bango to nini? Na bien, omoni na omoni nga aveugle, so nasimbi kisi na okoma Eh, liboma. nazoyebisa So tande yo. ta aveugle asimba kisi, moto amonaka ata koma soki liboma nakokwela na baterase ebele. Nga na kaka na Nzambe. Eh, nga nasambelaka na mona pa frère Patrice Ngoi Musoko, 5 heures, 6 heures naza déjà na monami na Kimbondo wana. Bato so bayebi, tomoni Kimbondo juste, omoni ancienne ndako ya président de la République Mobutu to pembeni ya nga nasambela kuna pa frère Patrice Ngoi Musoko. Donc nga nango simba kisi te, biso bana monami tosimbaka kisi te. Bongo soki na bamusicien na yo, moto aye na ye, eza na bamoto na ye? Bon, soki musicien na nga aza na moto na etali ye, ye na famille na ye. Nga mpe bamusicien na nga bana bamoto te. Nga na tuda bo, nga nakolinga mpe moto te, parce que nga namonaka te, ye na aveugle oke simba kisi. Eh, Nzambe, pardon. Merci beaucoup. Tozokende na yo Braille Musique. Tolingi toyeba pourquoi Braille Musique. Oui, braille musique ezali braille tout d'abord ezali écriture. Écriture ya baaveugle. Écriture ya baaveugle, parce que omoni baaveugle lelo, bino bobengaka écriture na bino. Papa Wemba lelo asalaka wana nouvelle écrite. Yango soki na inspireki na eloko wana na bi te, loko Papa Wemba asalaka nouvelle écrite, ngai mpe Rio fo nasala braille musique. Braille musique mpo etambola, bato mokili mobimba bayeba te baaveugle bakomaka na braille, parce que ndeti na Congo na biso awa, eza na bato ebele bakomaka na braille te e bayebi lisolo ya braille te. Et c'est pour cela omoni ngai na inspiraki na eloko wana mpo na braille musique. Alors accompagné na basimeon, Simeon Mpoya, la valeur d'un artiste congolais, musicien na biso, accompagné na ba ye moko CG na ngai Junior Lubondo, assistant na ngai Juju Mukulumani Bomate, petit na ngai Die, deuxième chauffeur na petit Moïse. Braille Musique okisi déjà combien d'années? Braille Musique oyo tobeta déjà 5 ans. 5 ans? 5 ans. Sans album, sans concert? Non, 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 tobeta déjà baconcert ebele. Nabeta baconcert, baplayback ebele. Na namona baconcert nabeta te, nabeta na nini, na Wileri wana. Bato mpe baye batondi. Plein kutu, babengaka Wera baaveugle. Oh. Babengaka Wera baaveugle, babengaka Wera baaveugle. Oyo banga te, moto ayemba lokola nga boye, mpo bamisu bayemba fa nsima mongongo awa misisa po ebima, nga misisa ezobima. Ah, ndule de. Mais ntango oyo ozoya wana, ozoprépare album na yo, ndenge toyoki olobi, titre nango ezali Quatre vérités. Quatre vérités. Mais na quatre vérités, ocomprendre ndenge baninga bazobeta? Est ce ozomona rythme? Nalobi, est ce oye na makambo ya nalobi, lelo? Yoka oyeli loko. biso barumbaka. Nga nayebi bino barumba sika, ndete eloko awuli musheni wana, écrivez ton nom sur la terre, musheni. Est ce oyokaka bino? Mais la mère là, pourquoi pas? Oyokaka bango, oyoki bajeune wana, oyoki bango barumba wana, ose retrouve yango na kati ya Mais pourquoi pas, pourquoi pas, pourquoi pas? Elonga so nalelela bino afile yani moi babiloko asalaka wana na kati ya baconcert, appelez moi l'élève du maître, babiloko wana. Ka yango nde olingaka? Non, nalingaka nyonso. Mais Rio Aveugle, soki nalingi moke, parce que ozokumisa trop Fally, c'est que soki musicien mosusu neti baFerre wana, bahéritier babi te, fo bayemba na baya na bango te. Donc baya te mpona nini? Baya te mpona wana nini? Moto aFally. Non, nga na oh, mais wana vie na nga, pourquoi pas? Vie akanga ne bato te, vie akangaka bato te. Vie wana vie na biso. Ferre Baya na pa bango. koya na ye. Oh, mais Ferre pas vie na nga, Ferre pas vie na nga. Tuna Blaise, Blaise créateur, Blaise créateur ayebi nga bien. Eh, bango tu bayebi ngai. Wata pa mutu na nga. Wata pa koya na ye. Oh, aya te po ani? Koya na bango. Eh, aya te po faya na ye, pourquoi pas na mutu na bango? Sikoyo tokende nano na kati ya makambo, mpo nayebi na minute oyo maître 17 na États-Unis ya mama Bibi Nadine aolanda biso, Joel Mukendi na Dallas aolanda biso, Pascal Yombe na Portland baolanda biso, colonel Edgar Manzela na Pointe Noire baolanda biso, Desh Derik Amani. Napesi mpe colonel ka mbote. Aolanda biso Desh Derik Amani, motema ser na biso ya Marie Claire, bazalaka na Londres. Bango mpe bayebi ke non, falaki na yamba o lelo tosolola na yo. Sikoyo tokɔta na makambo etali vie na yo moko artistique. Toyebi te sikoyo yo okomikabolaka ndenge nini, kote mosusu ozali chargé ya prince ya Na chargé de mission. Chargé de mission ya Institut national pour Institut national pour l'aveugle, côté mosusu ozali susu président ya président ya association association Asad. Asada, côté mosusu ozali musicien. Siko bapartage wana nyonso osalango ndenge? Ezalaka tante, nazwaka, nazwa eloko na leo na temps nango. Nga répéta beaucoup plus na butu. Na palais na nga. Po nga na na palais na nga pena na Mont Fleury. Meme na Koffi Olomide, je suis fier. Nga na kimbambala na ngai, natambolaka na ngo. Malgré ozo oza ko ignorer no basiki uta po ba nzela wana nde epesi yo ba nzela wana ozo ba palais na Mont Fleury. Moto amoni kasombela nga mutuka atombola mosapi. Sikola na sombela mutu. Yaka Nzambe nde moto apesa makoki. Ah. Mama Chantal Mayiko Nteba. Nzambe nde moto apesa makoki. Ndenge lelo osali orchestre na yo, olobi ekokisi dejà 5 ans. Na 5 ans wana bana bato oyo ozozwa oyo balinga baye panoli namoni eh, guitariste oyo aza pembeni Simeon, Simeon multifonction eh. Simeon Mupoya autrement dit chauffeur autrement guitariste malgré malgré aza nde moto akoloba te mais apesa ata mbote ko ozalaka na ye ozalaka na bango projet no eza nini mpona orchestre na oza na poso omema yango ti wana oui projet na ngai eza monde ndenge mambo efongwami il faut nabeta concert nga faut nabeta Bercy oh oui faut nabeta Bercy mais pourquoi pas mais nani ope auti oloba na nga tika bosebe nalobi wana nanga napesi mbote mpo ya invita nga na baconcert tout yo kobeta Bercy oui naobeta Bercy oh pourquoi pas naobeta Bercy na producteur nani baproducteur tu bakoya na bango bakufa basila otema ya Willy Musheni oui pas de problème ya Willy bakobetisanga Bercy oh où est le mal yo oyemba nzembo nini na oyemba banzembo eza ebele ndele avandi bwa yo oyoki ayoka avec la ozoyemba na oui na oyemba banzembo ebele eza awa kada kada animateur na orchestre no nani aza nga moko na animateur yo za animateur nga moko na animateur oh nga na obeta tout na obi nga mpo nabeta Bercy wana to nabeta Olympia eloni ezangi nani yango azokosa olie nani nale nani te omoni nga Rio aveugle nga na obeta Bercy omoni nga na obeta Bercy nga na obeta Bercy mwana ya catholique abengi kendongisila na obeta Bercy ah, seke basango nde balambi yo napesa be nanga napesa be nanga mbote parce que ye alingaka nga mingi aconseilla nga Rio tika polémique sala mosala ok Bercy oui obeta Bercy obi zela obi eloko moko tokamwa na mboka na biso Congo lelo bandeko na biso bacongolais oyo baza na kati ya poto par-ci par-là kisi njo akuta beta Bercy te nga na kobeta Bercy nga na kobeta Bercy na kobeta Olympia plein Stade de France wana plein wana ero kisi njo katango ata nazoseka nalobi nalobi noke omoni ngai Rio aye motu kuna sini koprépare ye te te onga nga na prépare nga na président na prépare Fally Ipupa moto aprépare nga mwa bagamme ezaki ya bando te nga nayeba nayemba kala ntongo 4 heures nga te moto azoboya ye nga nayeba nga nayeba nga na misia na nga na misia na na misia ava musika pa jike balema oh bonga na misia motu ozaka misia kisi te tosanganaki tosanganaki tolobaka bien tosanganaki tosanganaki tocomplete mayele Basile Kitoko azolanda tosanganaki Basile Kitoko omoni Rio aveugle tosanganaki so otindeli nga ata père moi ya guitare électronique acoustique esala bien orchestre evanda nango so moto ayelekisasa akuta yo na orchestre akuta nga na orchestre nanga tobeta calmement donc ndenge eza nga na na mposa kobetanga lisolo kaki no na nga naloba eloko moko nabi omoni na poto wana bato bakosangana kaka bacongolais basangani babi tobetisa aveugle neli bonduka bonduka na France wana na France baolanda ma présidente bakosangana mpe wana basangani basani babi bon tobetisa Rio Star aveugle tobeti mpena Olympia wana po staff moko ezalaka na États-Unis Espérance Ebongo na États-Unis Maître Bisset na États-Unis bakozwa mpe makambo elekaka kuna bafestival elekaka kuna David Lisoma ye mpe aza wana mpe akosala biso mpe oui akosala mpe biso ndenge akosala nga lelo le 26 octobre naza awa na impact epa gérant David wana tokokoma yango ese tokoka no animation moke animation moke te soki eloko oyo eloko bana bacomprendre ke na bana poto bacomprendre so nini zongi zongi nazongisa nazongisa na kasimbi kasimbi yoka eloko oyo ai ribak bolingo nanga charleka nsindi na ngai ye bolingo nanga charleka nsindi na ngai ye kasi charle kasi nalatisanga pete nango nzabi kasi charle kasi nalatisanga pete nango nzabi mama mundu e yewo yewo charle kasi na ngai yo motema na ngai yo natanga na ngai yo charle davide na kati ya epante charle. na ngai yo lisoma. Mingi mingi Prince Yaweli, Mister Versas. Ah. Grand patron Prince Yaweli. Bolingo na ngai Charles Gasini na ngai ye. Boston. Bolingo na ngai Charles Gasini na ngai ye. Kasi nzala nganzi na latizanga pete na bonzabi. Kasi nzala nganzi na latizanga pete na bonzabi. Mama mouwe. Yo, yo, Charles Gasini na ngai yo. Charles Gasini na ngai yo. David Name. Laka jema. Na kati ya ebando. David Lisomwe. Laka jema. Nanga te bando. Le 26 ne makambo. Le 26 ne makambo. Na kata impact. David Lisoma. Awa nde makambo. Molingo na nga jana nga tini na ngai yo. Molingo na nga jana nga tini na ngai yo. Kasi jana nga tina latisa nga pete na bonzabi. Bobika na puta na pale pene boye. Bata na puta wa pete na pene bazolela kwa. Mère pena abeta robe quoi. Nga na okota nga na palais boye. Eto boye mère atelemi banini obikana mère akweya banini na makolo. Eh namona pena bor ya mère quoi yo ebika. Bolukelaka leki ya Rio. Leki ya Rio azoya kala mingi te. Est-ce que kozala nani? Ekozala nani? Est-ce que bozoluka leki ya Rio? Po banda bobanda mpe nano namona botya leki ya Rio te. Bomekaka photocopie esimba te quoi. Leki ya Koffi Olomide Rio star aveugle. Autrement dit petit Fally Ipupa Rio aveugle. Ah, bolingo na nga jamais nzini na ngai. Yo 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 alakati na ngai yo mwanama na ngai yo mobembe na ngai yo Jalaka nzinde David Lisombe David Lisombe na kati ya ebando Simeon. Merci beaucoup, merci beaucoup Rio. Aveugle, Rio aveugle nde toyambi lelo. Moni lelo tozoba tokoloba trop te po fo Rio aveugle ayemba. Po bino bato boza na bapoto, boza na posa boya bo produire ba jeunes. Boza na posa boya bobimisa mbongo na bino pona musique ya Congo ekende liboso. Tala bato ya ko soutenir bango yeyo ba Rio aveugle oyo aza na makambo. Okoya kosala mariage na yo awa olobi te Rio aveugle yaka, okomona ye ndenge akoya akobetela yo ba nzembo motema na yo ekolinga. Soki omoni pe ba nzembo na ye oyo ye azobeta awa ezosenga faut soutien na biso na bino. Yango omoni tozobimisa yango lelo, yango omoni tozo mais soki natali moke Rio aveugle c'est comme si ba nzembo eza trop côté ya mawa ya ba basi, ozolela kaka basi. Oza choc Bon, trop. naza choc. Eh, naza choc ko. Malgré malgré Ribak aloba nalobela yango lisusu te. Oza choc ndenge nini yo oza Bah oui, bakosa ngai. Bakosa ngai nalandaki pembe na ye. Ah. Eh, mabokilo wana obeta yango obeta yango système ya contour. Oki koto azwa mpe koto azwa. Système ya ceinture. Eye boye. Deux moto ya likelema. Eh, deux mito ya likelema wana. Muchabu muchabu. Ah. Eh. Soki ko comprendre ngo na retard. Te nga naki comprendre ngo na retard te. Natimaka na nga déjà. Mpo na nga namona nka. Eh, napesi mpe na nga Zakari Babaso joyeux anniversaire. Vie na nga Kiki Bweta. Ah na Kin bambote ebele. Eh. Donc yango moni esala ko eyima mo banzembo ba choc wana. Eh oui. Ya makambo ebele nakutana nango na vie. Mais yo olobi ka makambo wana bo makambo bakumisa nga banque. Ya ndenge na Bercy amona ninga yembi. Mais nayokaki Bakolo mouvement. nayokaki ozoloba eloko wana nayebi te à partir ya nzembo ya Bercy ya libanga nde esali créer. Inspiré ngai, inspiré nga mbala moko. Inspiré nga, faut tolobaka vérité. Eh, Bercy amona moto a inspiré nga. Donc nabeti mamo eloko wana na préparé. Bercy kofunda nga te pardon. Merci Nabeta beaucoup nga nde Bercy. cachot te. Bercy akofunda yo te nga na Eh. na bato bato bayoka yango mpo yango nde eza na temps. Multifonction. Mais tomesana kopesa bato basoutenir émission oyo balanda biso na mosika. Basile Kitoko na Londres, nayebi kazolanda yo. Innocent Basile Mashaka. Kitoko. Ouais, Innocent Mashaka na Londres azolanda yo. Mike Konzo. Innocent Mashaka. Ouais. Wapi Basile Kitoko. Mike Konzo. Bakomisanga vikyo. Bakomisanga riwe. Bakomisanga bankyo. Batelela miso na ngai. Simeon matisa ba vitesse. Bakomisanga bombe. Bakomisanga vikyo. Bakomisanga kobe. Nairi aveugle. Batelelanga riwe. Eh! Batelelanga riwe. Bakomisanga combwe, babengi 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 o. Ri aza na combo te, aza na kabira te. Ale tokomisa ye kope na bilisome. Jera ye pato, bakomisanga combwe. Bakomisanga bango. Ale ngai ri avec le mama ye. Ale konde konde. Bakomisanga aveugle. Bakomisanga aveugle. Po bakomisanga banke. Soki nabwaki bango bayebaka te nga mpe naza na posa mbongwe angaki ye soki soki tozotambole bayebaka te nga mpe naza posa mbongwe natata moke na poshe basomelanga sapato ye oya pirate angaki aveugle o mpo namonaka te o bapesanga mbongo bapapie o mbongo pasanga mbongo ekenda yo mbongo pasa ebore ekenda na moyaya o alengariwe alengariwe bakomisanga bange ye batitumba bakomisanga bange alengariwe angayaya o davidi lisome bakomisanga bange bakomisanga bange soki moto abengi yaya naza na posa ya rio aveugle bapesi ye nimero ce n'est pas limbongo na ngai ye ale bapesi moto mosusu ayambe nzoka ngai te na rio aveugle nzambe ebongisanga te lelo na mwana bayini na ngai o ezambe libanga yoyoyoyo libanga yoyoyo libanga babonganga na mbongwe ngai kutu bakotisanga maposhe maboko na poshe mpo babimisanga mbongwe soki botema botuna noeli ye noeli baza tite akufa ya tika biso yaya noeli baza yeye libanga yoyoyoyo libanga marie nga bakomisanga bake bersi ya mwana babe nga bakomisanga bake bersi ya mwana babe misu na ngai ekoma kope epa baboise o misu na ngai ekoma kope epa baboise libanga yoyoyoyo libanga marie nga bakomisanga kope bakomisanga banke. Vraiment, artiste, félicitations parce que na minute oyo bato nyonso bacomprendre message na yo. Omoni artiste eza kolobaloba te. Mais faut boulot. Ah, faut boulot. Boulot. Ya te koyembaka bêtise. Banda petrole, banda vumbi, biso nyonso tolanda. Kekekekekeke, tokolanda ye, quatre vérité. Ganga danga daga ganga ganga. Ah, yoka yoka. Mama maya zange, lele lele lele. Masulu nenele, mama mama mama. Sime, kange, wapi, tokenango, brr. Ah ah, oki, merci ozala tombe, oyebi ozala tombe. Hey, yoka. Mama maya zange, lele lele lele. Masulu nenele, mama mama mama. Ah, wapi, eh, sime, eh, bene, takenango, brr. Simeon, memanga na eloko wana. La tête épaulée, genou pied, genou pied. À la tête épaulée, genou pied, genou pied. Olobi lobwa Rio, genou pied. Yo na lokoyo. Ale binaka dansa do. Binaka dansa do. Binaka dansa do. Na ndenge ya mokongo e. Aïe! Merci, beaucoup, merci beaucoup. Merci, merci. Merci, merci. Bato nyonso tu balandi, bato nyonso tu bazokende nde tozokende, bacomprendre ma moko Rio Yango na biso Olympia ekokweya. Rio aveugle alobi akobeta Olympia Olympia. ekokweya. Rio aveugle Olympia. naza na posa vraiment Nakobeta Bercy. naza na posa vraiment bandeko nyonso bosomela émission na biso couleur des artistes oyo boza na États-Unis. Espérance Ebongo la patron na moto ayambo. Tala makambo ya kobimisa mbongo yango oyo. Aza na 4 vérité na ye, ezali azo préparer yango, bientôt ezobima. Bino bato bolingaka mabanga, baposa kosomba chanson, yaka epai ya Rio Aveugle, okoyoka ndenge akobwaka mpe makambo na yo ekozala correct. Oyamba moko na numéro, oyamba mutu mosusu te. Na WhatsApp naza na numéro, téléphone mpe normal naza. Oui, okopesa numéro na bato baozela. Na Facebook mpe naza. Oui, Rio Aveugle aye cette fois-ci. Balobi 2019, 2020 oyo toza ti ezokende kosila na 2021, Rio Aveugle bokosentir ye. Le 26 octobre. Biso le 26 octobre toza awa na Impact, eza jour anniversaire na ye. Bino to bolinga kosoutenir Rio Aveugle, anniversaire na eza le 26 octobre, bosoutenir ye. Akopesa numéro na ye, akoloba posa na ye na suka. Mais Rio Aveugle, nayebi te but nini oyo bino bosalelaki association na bino. Oui, association na biso ezalaki mpona kofaire développer bafaculté ba non voyant. Tu vois, par exemple, bamétier ba non voyant, baaveugle basalaka basac, basalaka bacraie oyo tokomelaka na batableau, baaveugle bakokolaka banyama, baparfum, biloko ebele baaveugle basalaka. Maintenant, association na biso eza na mpona koapprendre bango bamétier. Apui baartiste oyo mpe baza libanda ya nini, mpo nga nazaka nga moko te. C'est pas dit que Rio Aveugle muta na Congo te. Na nsima na ngai ya des artistes musiciens aveugles oyo baza batravaillaka na ngai na kati ya Congo. Na kati ya Congo oyo naotravaille na bango. Toa na posa tobeta concert festival moko ya monene. Donc association na biso moto ekobetisa festival wana. Donc moto aza na posa kino abi non, Rio Aveugle, namoni na association na yo préparé déjà fina mbongo yango oyo bosala baétat de besoin tututu mpo tobeta festival to après. Ndenge na comprendre, boza na bozwaka bato batongaka basac, bato basala siko baaveugle oyo babutisaka bango na banzela, nayebi biso bokuta nde na te. Omoni, biso tosala biloko wana mpona kolongola bango mpe na nzela wana. Soki nayebi soki omoni nyonso baza na boulevard, bana Triomphal, baza plus de 200. Ah bon? Nga mo na recensaki bango, na identifiaki bango na baassistant na nga, Juju Mukumani Boma te, assistant des aveugles, na secrétaire na nga, Junior Lubondo. Alors biso toza na mpona koaider ba non voyant. Oza na mposa oyo aider ba non voyant, même na Institut national pour, même na kati association na biso Asad, yaka. Oza na mposa oyo affilié na association na biso mpo bosangisaka mwa quelque chose, bie bilamba banini to mpe bandeko baaveugle batombola sa bilamba, bamosusu baolala na bacarton. Soki bosoutenir biso, ata na kolobi bon, ngai yo naopesa ata 50 mousse, ndenge Guy Lwando asalaki, sénateur Guy Lwando apesa bango bamousse, ozomona. Alors toza mpe na centre ya Kinkole kuna, naza directeur ya centre ya Kinkole na commune ya Nsele. Bano bakenda bapoto, bavie na biso bakenda poto oyo bana Kinkole, Simos Plaza, centre baaveugle eza wana pembeni na yo. Luka manière nyonso osunga biso po de manière ke centre na hôpital na so ta ndeti hôpital ya baaveugle eza même na Gombe wana, même eza na kuna na INAF Kinkole wana, commune ya Nsele. Okutana na baministre? Mais oui, c'est pas un problème. Mutu na mutu aza na souhait na ye, aza na but na ye oyo ayeli na kati association oyo. Alors kosunga eza, bademande eza ebele, bademande eza ebele. Donc alors biso tozosenga, bademande eza ebele. Donc tozosenga na mutu atondisa na mawa, atondisa na bolingo. Donc moninga na kamwaka obi soki bato ya mbongo bazali ata 10 bien 40, mitema malamu lokola baGuy Lwando, lokola ba vice ministre Musa Mondo. Bato mbongo baza. Lokola badabo Mbole, lokola bawilly Musheni, mele nde baaveugle si babonga déjà na kati ya Congo. Oui, nayebi Abedashu. Tozela ye aya na Asad, so aye na association na biso, Association des aveugles pour le développement. C'est bon, baaveugle kutu bakendaki kofêter na nini oyo na Rotana. Donc oza sûr na bato oyo travaille na bango? Mais oui. Po ndenge eza na, est ce que bino nyonso bureau mobima baza bo aveugle te? Non, non, bureau mobima to bape baaveugle ndenge aveugle. Ngai nde président, nde ngai nde cordon. Alors secrétaire na ngai amonaka, assistant na ngai amonaka, Simon amonaka, Di amonaka, Moïse amonaka. Donc biso kuna transparence ezali. Donc biso kuna tokosaka te. Donc vérité sur vérité. Donc okoloba te ke non, bakosaki te. Tour oyo Rio Aveugle bakokosa te. Tour oyo yo moko obenga na numéro de téléphone na ngai. Ezali? Oui, mon numéro de téléphone ezali. Yango mpe eza na WhatsApp? Oui, eza na WhatsApp. Yango kaka eza mpe na WhatsApp. Naza na deux numéro te, trois numéro te, nanga na moko. Alors so obengi nga, même so babengi bino, bazwa nga, nandimi te bino bokokosanga. Epesa numéro na yo. Oui, mon numéro, c'est plus 243, Willy Mouchel, code mondial, 82 26 95 736. Plus 243, Willy Mouchel, code mondial, 82 26 95 736. Donc wana soki obengi nga moko, ozwi ngai. Soki omoni ozwi ngai te, secrétaire na nga Junior Lubondo, numéro na ye ezali plus 243, Willy Moucheni, code mondial 89 85 530 33 03. Merci beaucoup. Makambo etali fondation, bato bazwi déjà précision ya makambo nyonso to etali fondation. Bino to bolingaka bosunga baaveugle na mboka na bino, bwaka na biloko ya kopesa, tala adresse ya kopesa mpo ekomela baaveugle ya mboka ya Congo. Obi na kati oyo tomoni biso, soki otindeli biso eloko mpona ba non voyant, mpona bandeko na nga baaveugle, nayebi biso, biso tozwaka te caméra, toke tobombi quelque part to tobimisi mutu moko ete biso tokotya mpena baaveugle bango moko baosengo merci. Merci beaucoup. Biso na bino touti kolanda ndenge Rio Aveugle apesi ba contact na ye mpona bino baye bolingi bosoutenir ye, bosoutenir artiste na bino, pamba te bajeune ebele baza na Kisasa bazotelengana, position eza te. Mais artiste na bino aye, alingi azwa bato nyonso oyo baaveugle nyonso bazoluka na balabala, bango nde bakipaka bango. Soki olingi osoutenir mpona makambo etali musique, biso na bino tolandi na ebandeli ti suka ndenge artiste aza koyemba, ndenge azoprépare album na ye 4 vérité. 4 vérité ezoya, 4 vérité, date nango ya sorti nano eyebani te. Te, nano eyebani te, nano eyebani te. Mais moto alobaka no tobimisa yango, naozelaka moto alobaka Rio, mbongo yango kebimisa 4 vérité. Merci. 4 vérité ezoya yango. Moni tokomi na suka émission na biso. Tokoki kosuka boye te sans que to remercier bato oyo basoutenaka biso mpo émission na biso etalema libanda, oyo basoutenaka HD la Congolaise ya Espérance Ebongo la Patrona. Tala Rio Aveugle yeyo moto akosoutenir. Nabosani te kopesa mbote na Prince Yaweli, Mister Versas na Boston. Nabosani te ozolanda nga Arlette ya Pembe, une Américaine au Congo. Olanda nga Maître 17 Motema, Mama Bibi Nadine, États-Unis, hein? Joël Mukendi na Dallas, hein? Yo oza danger. Pascal Yombe na Portland, yo oza danger. Colonel Edgar Manzela na Pointe Noire, papa malamu, papa bonheur, Colonel Edgar Manzela na Pointe Noire, babi Brazzaville eloko te quoi. Dej de Rick Amani Motema, sere na biso ya Marie Claire, hein? Yo ozalaka na biso chaque temps, napesi yo mbote. Nabosani te kopesa mbote na Barzil Kitoko na Londres, Barzil Kitoko na Londres. Émission na bino yango oyo, Christian Palinda azolela, Innocent Mashaka na Londres, bino mpema bosimba mpenza émission ekende liboso. Nabosani te kopesa mbote na Mike Konzo na Londres, ye mpe asalaka na biso. Boaz, Boaz Toko, hein, Boaz Toko, le grand patron, nabosani te kopesa mbote, ye vraiment prêtre eliseki te. Papi Bakamba, hein, Papi Bakamba, napesi yo mbote esika ozali. Ekuchu, hein, yaya ya baleki ebele, napesi yo mbote. Nabosani te Bovi Katai, Katai, hein, Bovi Katai Fwamba, hein, na Afrique du Sud, yo oza danger, olingaka biso makasi. Nabosani te Yannick Lambongo na Caroline du Nord, Yannick Lambongo na Caroline du Nord. Nabosani te Patrick Eyoangwa, hein, na Caroline du Nord. Tracy Adongo, Tracy Adongo, un mannequin au Bordon. Nabosani te Maître Joël, Maître Joël Lubenga Lubango, Maître Joël Lubenga. Nabosani te Maître Mod Mashaka. Nabosani te kopesa mbote na ngai na Pasteur Francis Lola na Château Rouge, Angèle Moswahili Makizembe na Londres, soutenir ngai bébé Makizembe na Londres, Bea Makizembe na Londres, Alita Chamala, prêtre eliseki te, liboso no mai na nsima na yo mai ya Willy Musheni. Nabosani yo te, nabosani te code mondial ya Willy Musheni. Napesi yo mbote esika ozolanda biso. Merci na cameraman na ngai, merci na baye basoutenaka biso, cameraman na ngai MP4 Mulumba Kanku. Nabosani te na Cordon, mon réalisateur Joseph Ekombo Mangoto, moto azosala makambo oyo ezala na yo moko la patron na numéro 1 Espérance Ebongo. Nabosani yo te. Napesi bino nyonso baye bolingaka émission Couleur des artistes mbote. Natiki artiste ye mpe apesa baya ye mbote ya tosuka na ye na koyemba ndenge biso na bino tosepeli toyoka. Espérance Ebongo. La Patrona. La Patrona Espérance Ebongo, napesi yo merci beaucoup. Prince Yaweli. En tout cas, Prince Yaweli, bino to napesi yo mbote. Napesi ma Mokende Zolo na France wana mbote. Napesi Jetuyema na Londres mbote. Guy Boaz. Napesi Guy Boaz mbote. Napesi Pisha Kim, un bon soldat, un bon manager. Famille Pungi mpe napesi bango mbote parce que eh, ye moko eh, naye opesa mbote epai ya ye moko vie nanga Pati Tuma kuna na kati ya Allemagne eh, na prince eh, profite de Montréal na kati ya Montréal napesi yo mbote ya trop. Alors naye osukisa sikoyo na oyo ye donc ye libanga ezalaka ye moko ye moko Elvi Bakana babi ribak yo ba conseil ebele prière ebele donc Nzambe alola Nzambe aka plafond Nzambe aka plafond kanda olobaka donc ba mbote ebele ndula ya na makila Nzambe ayebi ye nde champion donc yango wana nde makambo merci na ba bato nyonso bazalaki ya noko moyo bawela mpo bazanga na la vie lobe na ngai eboma ngai ye petit amakrata ngai ye mama mayiku nteba ah love love ebomi ngai ye nsima yo mozindano emerance na ngai ye Lobi bomi ngai yeye babwakelanga soyi ngai aveugle ngai yeye babelelanga moyibi mpo namonaka te nao bakomisanga kope na bango ngai yeye le 26 octobre n'est pas te le 26 octobre n'est pas te le 26 octobre anniversaire ya Rio Ndwani aveugle aveugle eh. Lobi mare ngai oyo ma bolingo ememi ngai na kidima ye ebosani ke namonaka te nga Rio aveugle bavimbisanga monoko mpo na love ngai yo babetanga badouble pate mpo na love ye Esperance ebongo nga na kwei nanga na leli la patrona Esperance ebongo lobi momi ngai awa alobe oyokaka ata mawa te na bavengle nzoka lobe ebetaka moto nyonso na la vie nzoka lobe ebetaka moto nyonso na la vie alobi momi ngai angari avegle anga munwe ye nalandaki pembe na ye poza sheri nalandaki batai na ye poza bebe fali ipupa lobekaste ngai yo na mamuno bolingo ekomisi nga jaune mama mundu bolingo ekomisi nga rouge nakona monaka te nakomona nini nakomona nini ngai lobe ebomi ngai ye J'aurais deviné impacté le 26 octobre lobe bomi ngai yo ma lobe ngai yo multifonction ye lobe na ngai yo la tempérance la tempérance lobe bomi ngai yo ngai yo mama lobe bomi ngai ye mama munu ngai rio epeke ngai na kweyo lobe etalaka ata ndikapa moto te o lobe emonaka nango bato mikuse te esperance ebongo yokala patro na ngai yo lobe bomingo ye mama lobe barenga ye mama lobe barenga ye prince yawe lobe barenga ye prince yawe monisanga dari aveugle nzambe asalaki nyonso mpo bato bamona ye lobe barenga yo lobe barenga yo lobe afukamisi nga rio e bolingo afukumisi ngai rio ndwanio ekuza papa sheri te jibe mpiana ye lobe barenga alobe ye mama colonel kuna na pointe noire lobe barenga rio aveugle ngayo Love efukamisi ngai ye love eh bolingo kanda veut dire nafana mpena na palais quoi love ebimi nanga na tongo quoi. Petit tongo mikolo babenge mpese. Eh noko moyo mpese. Hi basi wapi di. Lobe bare ngayo multifonction sima yo. Wape meransi. Bourdeau, Bourdeau. Wape meransi. Mama lobe bolingo ekomisi nga kolo ekomisanga kidiba ye lobe emonaka moto te ebomaka bandikape ebomaka mpe bavoyant ye. Gérard David le 26 octobre eza nde makambo love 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 lobe ebare nga ye kiki bwatala nga lobe ebomi nga rire kilonde lobe ebare nga yo Esperance lobe ebare nga yo vice ministre Moussa Mondo ye lobe ebare nga ye le 26 octobre bokoyoka love o love na ngai ye ngai rie fali ipupa na na wana na ketchup ngai o.